Ah, batata ba mama bandeko, nayokaka kaka un homme sage battu sa maison. Nzoka battu sa maison ezalaka nde boye. Eh! Soki oza mwana Nzambe te, pasi. Merci Kolo, zwa lokumu, umela, umela na ngwende na yo. Tika biso bato toyebi bolamu na yo, totatola yo, tonetola yo. Mpo bisika olokoti biso mpo okomisa biso likolo bisika totelemi awa. Soki moto ayebi te akokanisa euti na nzela ya molili. Me biso bato oyo totambolaka na nzela na yo, tika ete à travers video yo moto ozolanda nga, loba que je suis un homme sage, je bâtirai aussi ma maison. Amen. Spirituellement et physiquement. Ah, batata ba mama bandeko, nayokaka kaka un homme sage battu sa maison. Nzoka battu sa maison ezalaka nde boye. Eh! Soki oza mwana Nzambe te, pasi. Merci Kolo, zwa lokumu, umela, umela na ngwende na yo. Tika biso bato toyebi bolamu na yo, totatola yo, tonetola yo. Mpo bisika olokoti biso mpo okomisa biso likolo bisika totelemi awa. Soki moto ayebi te akokanisa euti na nzela ya molili. Me biso bato oyo totambolaka na nzela na yo, tika ete à travers video yo moto ozolanda nga, loba que je suis un homme sage, je bâtirai aussi ma maison. Amen. Spirituellement et physiquement. Ah, batata ba mama bandeko, nayokaka kaka un homme sage battu sa maison. Nzoka battu sa maison ezalaka nde boye. Eh! Soki oza mwana Nzambe te, pasi. Merci Kolo, zwa lokumu, umela, umela na ngwende na yo. Tika biso bato toyebi bolamu na yo, totatola yo, tonetola yo. Mpo bisika olokoti biso mpo okomisa biso likolo bisika totelemi awa. Soki moto ayebi te akokanisa euti na nzela ya molili. Me biso bato oyo totambolaka na nzela na yo, tika ete à travers video yo moto ozolanda nga, loba que je suis un homme sage, je bâtirai aussi ma maison. Amen. Spirituellement et physiquement. Ah, batata ba mama bandeko, nayokaka kaka un homme sage battu sa maison. Nzoka battu sa maison ezalaka nde boye. Eh! Soki oza mwana Nzambe te, pasi. Merci Kolo, zwa lokumu, umela, umela na ngwende na yo. Tika biso bato toyebi bolamu na yo, totatola yo, tonetola yo. Mpo bisika olokoti biso mpo okomisa biso likolo bisika totelemi awa. Soki moto ayebi te akokanisa euti na nzela ya molili. Me biso bato oyo totambolaka na nzela na yo, tika ete à travers video yo moto ozolanda nga, loba que je suis un homme sage, je bâtirai aussi ma maison. Amen. Spirituellement et physiquement.